mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino bana banga bandimi banga bana banga bandimi banga mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te mabondeli mabino ezosala misala minene ya solo batata ba maman balani ya radio télévision Kimbangiste la ratel qui en sigle oyo ezali émission 3 égale 1 ndenge boyebi yango ndenge bomeseni yango ndenge pe kozali kosepela na yango tozali kosala toujours tourner na mokili mobimba mpona koluka mabombami pe makambo oyo ya tata Simon Kimbangu kiangani étant nzambe molimo mosantu mpona biso bakimbangiste et non seulement pour les kimbangistes na mokili mobimba biso bakimbangiste obengi ete nzambe na biso pamba te elobama deja uta mokili ezala papa biangenda kuntima alobaki ntango nyonso tata na bango ntango koya tata na bango ntango koya papa kisolokele alobeli yango papa dalinga na pe alobela yango na mokolo malelo oyo tomoni papa Simon Kimbangu kiangani mokonzi na bule yende azali kokamba lingomba ya papa Simon Kimbangu na mokili mobimba ya solo mingi balobi ezali yete ezalaki yete ekozala pe yete kasi biso lobi ke ye kaka mais na nyonso wana tozali kotambola ndenge tolobaka ntango nyonso toye koluka mokonzi monene oyo bino boyebi mingi bayebi ye mingi mpe bayebi ye te kala te tokolakisa bino ye mpona bomona ye mpona boyeba ye nde nani tokende mosika mingi te pamba te ntango ezali ntango émission 3 égale 1 ekoti na kati ya bandako na bino grâce ya effort ya papa Mananga comme caméraman tozali na ye ngai wa bino si boyebi ngai papa Gabi toyi na kati ya Bongolo na paroisse monene ya Ngomba tata Simon Kimbangu mpona koluka papa na biso papa na bino papa ya mokili mobimba oyo na bomoni ye te kasi kala te tokolakisa bino ye moko akose présenter ye nde nani mingi bayebi mais mingi bayebi te yango tokosenga à se présenter une fois de plus. Bonjour papa pasteur. Bonjour papa journaliste. Ya solo ndenge tolobi na balandi banso mingi bayebi yo mingi se bayeba yo kasi mingi pe bayebi yo te na yango soki okoki komilakisa na liboso baninga. Merci kombo na ngai papa Sylvain Soaleng Bernard nazali pasteur pe sepelesaki mokonzi abule papa Simon Kimbangu kiangani konome ngai représentant provincial ya lingomba na ye Kimbangiste awa na Kinshasa. Ya solo toyoki bandeko balandi boyoki yango vraiment bomoni ye moko se présenter papa Simon Kimbangu kiangani amonaki yango malamu ete papa Sylvain Akoma représentant ya Lingomba na ville de Kinshasa. Toyebi ke Kinshasa ezali capitale otokolo ba capitale mère ya Lingomba ya papa Simon Kimbangu na mokili. Tobani na nkamba Yerusalemi yango nde Yerusalemi ya sika e Kinshasa epai nde makambo manso efandi. Papa na ngai tozongi epai na yo mpona totuna yo papa Simon Kimbangu kiangani na kati ya Lingomba tobengi ye Nzambe et toyebi ke kombo ya Nzambe ekotungisaka bato ebele na mokili uta na ba groupe de prière na mangomba mosusu et même na kati na biso bakimbangiste mingi toli na ba doute ke azali Nzambe na sens nini na ndenge nini tolobaka papa misato kaka papa kisolokele papa la longa na papa ngenda bango nde ba Nzambe kasi lelo tozobenga so pasi Kimbangu kiangani Nzambe mpona yo papa olobeli biso nini en tant que représentant na ye. Merci na komba tatamana to monimo santo bon Nzambe ya papa Simon Kimbangu kiangani ezali kwete ye d'abord ezali ye wana molimo santo ye wana Simon Kimbangu ezali facile ya comprendre surtout na monde kimbangiste poto yebi ete papa Simon Kimbangu d'abord ya lipota to banda kuna litolo poto ya kokoma na ye papa Simon Kimbangu oyo ya 21 bato nyonso bayebi fondateur ya lingomba oyo toyebi ete ye wana molimo santo
ye wana yokanaki na nkolo Yesu mpona koya kosikula loposo lindo. Ye wana nkolo Yesu alobaki na Bible na Jean 14:15-17, soki bolingi ngai botosa malako na ngai, na kosenga epai ya tata akotindela bino mosongi mosusu. Donc na français, un autre consolateur. Donc faut que ça l'analyse. Il y a adverbe wana autre, mosongi mosusu, un autre consolateur. Donc mutu. Donc lokola Yesu azalaki mutu, oya koya pe sengela azalaka ka mutu lokola nkolo Yesu. C'est-à-dire bato basa déjà analyse. Il y a adverbe wana mosusu, un autre consolateur. Donc pona kolobete Yesu alataki nzoto aza nzambe mwana na nzambe malataki nzoto ya masumu mpona koya kobikisa biso bato yango akitaki awa na se abotamaki na mwasi lokola moto nyonso mama na ye eyebani Maria tata na ye nzambe me mobali ya mama na ye Maria père na ye adoptif Joseph. Donc alataki mpe na nzoto e azalaki mpe na baleki nsima na ye, c'est-à-dire azalaki na famille lokola moto nyonso normal ndenge ka biso toza boye. Azalaki na bandeko na ye. Soki otangi na Matthieu chapitre 13:53 okomona lisolo wana Yesu baboyi ye bandimi baboyi kondimela ye ete azali mwana na Nzambe na Nazareth na mboka oyo ye akolaki na vilo ya akolaki mboka na ye moko baboyi ye. Donc likambo eza kokamwa te lelo Yesu na Nazareth kuna baboyi na mboka na ye lokola papa simoki mbango na nkamba baboyi ye bandimi ete to na contre ya Congo Central baboyi kondimela ye bamangomba mosusu pe eza koni meme na ngombe kitsuka wana bato mission na mangomba mosusu bazali ezali kamba kokamwa te. Donc Yesu baboye na bandeko na balobi bazomona makambo sazosala bazomona mate azoteya na mbuya balobi me makambo oyo eza moto mokili otya kokosala moto oyo mayelo oyo makasi oyo azwi yango wapi ifo azalaka moto ya likolo me ntango baye kokota na bonzoto balobi n'est-ce pas mwana ya Joseph na Maria bandeko na mibali toyebi bango na mboka oyo Jude, Simon, Joseph bayebana comme tout le monde. lokola batali bakomo na bango eza na Bible na Matthieu 13:53 suivant. Bandeko na ye pe ya basi toyebi bango mais malheureusement bandeko ya basi bakomaki bakomo na bango te ya mibali nde bakomaki Simon, Jude, Joseph, ainsi de suite. Pour Bayuda, ba considérer basi te du fait que Eve mutakwesa mokili Bayuda bazana kanda ya basi. Yango mona même Saint Paul a lobi moi ça ko tele maligoso ya assemblée te to ya batwa te ya mibali. Grâce à maman Moïla. Ya loba yango mon pe bani zaleta ba ubima kina mokili Egypte zoke na Kana batanga ka mibali. Oya makasi yo bako bonda bitongo. Basi batanga bangote. C'est-à-dire eza na contexte wana. Soki ezalaka ke ba considérer basi na Bayuda mais batanga pe ba kombo ya bandeko ya Yesu na Nazareth ya basi. Mais mibali batanga yango. Ya basi beto yebi kazali na bandeko ya basi po balobi ke bandeko na yepe ya basi na mboko oyo to yebi bango. Donc pona kolakisa clairement ke Yesu na Nazareth azalaki mutu lokola biso. Na tata, na mama, na baleki nazalaki ne ya famille. Lokola nganga pe nazalaki ne ya famille na biso. Ah bon. Ngani nazalaka kade. Mwana tsuka. Vraiment. Donc kuna baboyaki kondemela ye. Ye moto alobaki na bayekoli soki bolinginga boto samalako nanga na bosenge pa tata akotindela bino mosongi mosusu. Lokola Yesu alataki nzoto abotamaki na mokili oyo na mwasi esengeli oyo akoya pe azala pe ka moto lokola ya botama na mwasi. Bo mosongi consolateur le paraclet akoki kozala ndekete. Pour la conception, bango mosusu wana eza faute na bango te, faute ya doctrine na bango enseignement na bango. Pona ba mosusu azali moto na yebani te. Pona ba mosusu azali mopepe, aza ndeke, aza puissance oyo nkolo aza kusala nango. Et cette puissance ekoko bikisa moto.
ese ndeke akoko bikisa moto akoko console moto soki amoni moto ndeke akokima na ye akopumbwa kimi na ye oyo akokonsole moto akosunga mosungi bobele moto. Donc par rapport na maloba ya nkolo Yesu na kosenga pa tata akotindela bino mosungi mosusu un autre consolateur oyo akoya koloba makambo oyo ngai ya kotatola kana kombo na ngai nyonso akoloba ndenge nini akoloba na kombo na ngai pe nyonso akoloba kozwango epa na ngai. Tala ndenge wana nde Papa Simon Kimbangu ayaki na mokusi. Papa Simon Kimbangu abande mosala boyebi histoire nyonso na ndenge bakangaki basambisi akei ye wana sakolaki na 1910 Papa Simon Kimbangu ete ngai asakolaki na camarade na ye Papa Kumpende oyo lisolo ya ndika o Papa Simon Kimbangu pasolo ndika kopola salite na yango wana ya kopola wana kekwela Papa Kumpende na elamba ya kitoko soki ya sika anyongi a regreta seliki abeti mabako. Papa Simon Kimbangu abe alokoti nyonso a frotte na maboko ale ekomi ya mobimba pe ya sika bale yango apesi ye pona kolia. Donc pona kolakisa eza capable ya kotransformer moto amabe akomi malamu nguya nyonso eza na ye. Donc kuna nde na Papa Kumpende na camarade Kumpende na 1910 ayebisaki eke nga Kimbangu na kobotama lisusu na 1918. Tala ndenge nini toko kuyembela ke oyo ye wana Papa Simon Kimbangu ye kozonga c'est-à-dire ba témoin ba nyonso ye moko Kimbangu aza koloba na bango moto te ye moko. Nde tango Papa Simon Kimbangu aboti bana na ye ya liboso Papa Kisoloke na 1914 ya mibale Papa Delunga na kolisa 1916 ya misato nde moto abotama na ne wana Papa Diangenda Kuntima. Esika wana nde toyebaki ete ye wana Kimbangu aye kozonga po Nzambe alobaki ne bandela mokitanga dana Eva BBC alobaki bowutaki na mabele bokozonga na mabele moto akoko wumela bikekebele te na Bible bato liboso baza kosala ba plus de 1000 ans kende masungu ti ezokokita lelo na Psaume 90 verset 10 moto asuka na 70 ans. Bible na 90 chapitre na Psaume chapitre 90 verset 10a elobi moto akosala 70 ans soka aza vigoureux, c'est-à-dire makasi da kosala ba au-delà ya 70 ans. Mais Nzambe a autorisé donc ba favoriser jusqu'à 70 ans. Oui. Raro bazokoma na ba 100 mingi même avant 70 ans ko ebele bazokufa. Mais nga yebi ke papa oleka na 70. Oui na ngolo ya Papa Simon Kimbangu. Nga pena koleka na ngolo. Oui eza bon. Na nko ya Papa Simon Kimbangu kianga. Donc tala mibu ya moto longwa na bodela ya ba 1000 ti ko ya kokoma na 70 même 100 yango rare. Bon ya ko soki moto akomi na 100 ans wana za ke bembe te wana za ka fête sengo. Pour être aza plus que vigoureux. Yango wana Nzamba la bon yango Papa Simon Kimbangu ayaki atelemaki na Nkoliso même Nkoliso yango bien kaza Nzamba koko échappé te na mitindo oyo tata na ye apesaki mikano ya zwaki bowutaki na mabele bozonga na mabele yango moni kasalaki na ye kuna bayido kaka 33 ans 30 ans ya vie 3 ans ya ministère akufije nano abali te aboti pete nanzo pena kenda nango pona kanda ndenge bayuda bandimelaki ete bayambaki ete nanzo ya mbala liboso moto yo kaka kosekwa résurrection mutaseoka na molimo me ya ye na molimo nanzo to akenda nango basa tikala colère ndenge bayuda baboyi kondimela ye yango lelo Papa Simon Kimbangu koko échappé na nani wana na loi de wana te Nzamba tia yango esengelaki atika nzoto yo a changé nzoto mosusu. C'est-à-dire la même personne, mais même esprit. La même personne. Même personne peut même esprit. Mais nzoto physiquement a beaucoup changé yango. Peut-être que beaucoup monde longiandenge mosusu na contexte mosusu, mais c'est la même personne, c'est le même esprit. Yango ayaki kobota na 1918, motabota maki na 1918, ezali Papa Diangenda. Nde biso pe toza ko étudier en tant que bato batanga na bato mosusu tozosala ba recherche ndenge moko Papa Diangenda tindaki tosala ba recherche nde na landa etango tozalaki na noviciat na Nkamba
avant de kutanga na lutende la faculté to sala ka noviciat il y a 9 mois, c'est-à-dire une année scolaire. Ne papa diangenda yake na banzangu biso tangi na kam to yoki pe papa diangenda yena banzangu ezalaki le 18 février 1991 soki na bosanité ne na banzangu nde papa diangenda confirmaki ke yende molimo sa yende tatanesi mongembangu atuni bango bato ya banzangu po esika nyonso azalaka bakino bazangaka te baakompagnaka ye nde atunaki bango alobaki aza koloba ngo na Kikongo eske bondimaka ye te ngai nde Simon Kimbangu po papa Simon Kimbangu alobaki ete akobota na lisusu na 1918 eske bondimaka ye te ngai nde Simon Kimbangu bango balobi papa tondimaka donc na mbazango na date wana pese soki na bosani te mais période yango wana nde ntango tozalaki na domisa toyebaki ezali mpe na babande eza mpe na bacd limezaka ba pasteur ngai nazali na référence moko même awa na centre d'accueil nayoki na monoko ye moko papa diangenda ntango aza kotuna azali koexplike histoire na bango ndenge baza kovivre na bomwana alobi ntango mosusu papa soki aye korendre biso victoire twana likambo soki toniongi toregrete tolamente surtout à côté de maman omona papa ye vite fait mais ntango papa kokoma papa kisolokela koyamba ye bayambani ayambani basimbani na nzoto papa de alunga na grand frère soki ayambi papa bayambani nazo komona mais soki ekomi na tour na ngai soki na yambi papa banzoto ezokutana te nazo koabrase nga moko nzoto na ngai nzoto na nzoto ya ngai moko à chaque fois azali korepete likambo wana nayebi te soki bososoli nini oyo sosola na likambo wana et justement nayebi te mpo na yo kwa pasteur motuna na nga mpe zongi mpa na yo elingi kolobela biso nini au moment où azali kotia maboko boye koyamba papa azoyamba papa te mais azali komiyamba ye moko papa yango wana bafe nalingaki na explike yo yango ezokolakisa ke papa diangenda papa Simon Kimbangu moto moko na sala yango eza mpe na kati ya travail na nga licence na travail na nga licence na lotendele na faculté ya théologie na sala c'est le papa diangenda kuntima sa vie son ministère ecclésiastique et sa théologie c'est-à-dire nyonso wana ozoloba wana eza na kati ya travail na ngai e fe ya liboso yango wana yebisi yo ya 1910 ye moko asakolaki yango ete na 1918 na kobotama lisusu e ye moko ake koconfirme yango na mbanzango na date wana apesi yo atuni bato ya mbanzango ese bondimaka ete ngai nde Simon Kimbangu bango balobi papa tondimi mpe toyebaka ete yo nde Simon Kimbangu oye kobotama mbala mibale mpe fe mosusu yango wana ndenge olobi ntango tata na ye azukuta bisika nyonso soki azongi papa kisolokela koyamba ye bana nyonso ndenge basepela koyamba tata na bango awuti swate zamba awuti swate mobembo papa kisolokela akende koyamba ye bakoyambana lokola tata na mwana papa de longana akende koyamba ye bakoyamba lokola tata na mwana soki papa de ngena ke koyamba ye papa de ngena azokomi mwana azokomi yamba dans le vide kaka ye moko azokomi yamba eza kobetisa ye lokola mabako aza konyonga aza komona pasi mingi na motema ese tata alingaka ye te to ndenge nini nde mokolo mosusu ayebisi ete komonaka pasi te po ayebisaki me mama mwini nde abimisaki yango nde papa ayebisi ye ke konyonga te komona pasi te kobeta mabako te soki nde toyambanaka te mpo nga na yo toza motu moko ngai na yo c'est-à-dire ngai Kimbangu na yo Diangenda tozali motu moko donc wana deuxième ya solo papa avant continuer na ye kotuna motuna na baninga balangi na bakimbangiste nyonso uta na lola elizalelaka première personnalité na deuxième ya troisième yango yako causer ba problème tokomi siko na likambo oyo ya biso bakimbangiste est-ce que yo ndeko nango ozali kolanda papa Diangenda ntango azoloba yango ntango azoposer question to répondra un mosusu na soni ou bien na influence ya baninga menga naza kotuna ete est-ce que tango papa Diangenda azotuna bongo azoloba bongo to répondre inge ta papa est-ce que ya solo na motema na yo na matoi na yo est-ce qu'on dit ma que ça ya solo papa Simon Kimbangu yepe kaka takitaki na papa Diangenda kuntima est-ce que on dit ma ya solo est-ce que on dit ma ya solo que papa Simon Kimbangu yepe kaka incarnation na papa Diangenda soki on dit ma ki yango merci matondi mingi yango azongisi motuna yango papa pasteur
est-ce que tant que tolobaka ke ya solo yokala papa somo kimbangu yomoke papa na papa de angenda kontima est-ce que tondima yango ya solo na mitema na biso lokola ngai papa Serbens nandimaka yango nandima te mpona nini deuxième veni ya papa nga moko na yoka na matoi na mona na miso na yekola yango mpe na confirma ke ezali bongo ça dépend ya kondima ya moto na moto po kondima baforsaka moto te kondima ya moto na moto mais nga d'abord en tant que kimbangiste et ya mibale nga moko nasala barecherche nasala travail sur papa Diengene et batémoignage epesama yango ekota na motema na ngai efanda eza bongo mpe kotikala bongo po nzambe soki moto aza nzambe ata yo oboyi kondimaka aza nzambe akozala nzambe te mpo yo oboyi akotikalaka nzambe yesu kuna na bayuda baboya kondimeleka aza mwana na nzambe te atako bango baboyaki esa alongo mwana na nzambe mpo bango baboyaki ye na mboka na bango te atikaleka mwana na nzambe au contraire kutu lelo ekomi ata ngungi apambe simon au nom de jésus surtout na RDC mais kuna na mboka na ye bandimaki ye te yango mwana misete ya christianisme eza na israel te eza na jerusalem te mpona nini baboya kondimela ye nga nalobaka yango ete eza faute na bango te eza likambo ya boponami soki nzambe aponi yo koyeba nzambe ntango na yekola nasala barecherche nde nayaka kokóma na conclusion ete koyeba nzambe epesameli moto nyonso te epuis eza ya mayele ya mokili oyo te ke mpo otangi na classe na théologie histoire to soki ndenge nini médecine nde okoyeba nzambe est-ce que ezali intelligence ou bien sagesse esika wana ezali sagesse divine sagesse ya nzambe et puis révélation ya nzambe fo nzambe se révéler pa na yo yango napesa exemple ya nkolo yesu kuna na bayuda azostambola na bapotre na ye mokolo mosusu asangisi bapotre nyonso abandi kotuna bango bato bazoloba nini mpo na ngai bazomona ngake naza nani bonso balobi bazokobenga yo ke ozali soki Eli prophète bonso balobi Jean Baptiste bamosusu balobi soki ozali nani kuna l'un des prophètes bon sikoyo wana bango moto na moto azopesa kombo na ndenge na ye mais bino bato nazotambola na bango bolobi ke naza nani oyebi ke baimpotre miso etela basuka bazokoka koloba te bango bato bazotambola ye azoteya bamiracle azosala azoteya na nguya makambo azosala na miso na bango me bayebi te soki aza nani kino le sel Pierre petelo moto atatola ete yo ozali mesiya mwana na nzambe na bomoi ozali mesiya mwana na nzambe na bomoi ozo comprendre elitato liwani yango etikala ti lelo même tango ba conseil c'est-à-dire l'assemblée générale ekoti mpona koyeba ete koyeba tata nzambe koso molimo sana koélabore doctrine koyebi ke esala bamibu ebele e bato bayokana te kino na 325 nde bayaki kokanga doctrine oyo biso totatolaka lelo nzambe tata mwana mpe molimo sango yesu aza mwana nzambe epuis basinspira na badocteur na théologie bato ya mayele makasi me bayeba te yesu aza nani un diacre na nkombo ya Athanase moto ayaki kose référé na déclaration ya Pierre nde ye moto alobi ete yesu azali mesiya mwana na nzambe na bomoi mpe yango etikala bongo c'est-à-dire s'inspiraki na déclaration ya Pierre po ntango Pierre alobi ke yo ozali mesiya mwana na nzambe na bomoi réponse ya yesu ezalaki nini ezali te makila na mosuni na yo erevele makambo azali bomoto na yo te mayele na yo ya bomoto te me tata na ngai moto arevele yango apesi ye mpe mapambola alobi likolo na yo petelo lingomba na ngai ekotongama ozomona koyeba nzambe akolata yo komikitisa nzambe akotombola yo du fait que Pierre atombolaki yesu ayebaki monene na ye bonzambe na ye mpe nani yesu mpe apesi ye lokumu alobi kaka na likolo na yo sur toi Pierre je bâtirai mon église ozomona donc koyeba nzambe soki a partir ya wana nga natala na mwana koyeba nzambe na mayele ya mokili koyeba ete soki ye moko amilakisi epa na yo te faut se révéler yango balobaka na théologie quand Dieu se révèle il se cache quand il se cache il se révèle biso ntango ase révélé toprofita toyeba ye tosimbi ye toyekoli ye donc tala makambo ya nkolo yesu ndenge esalamaki na bayuda
Pona papa Simon Kimbangu. Akansi ya papa de Ngenda eza ebele, mais déjà mi parler na oyo pesi na pesi eza déjà ekoki poto wela tango. Na papa Simon Kimbangu kiangani. Eza lisusu moto te moto atato la kiango. Kaka yemo lisusu papa Simon Kimbangu. Limbisa kwa pasteur namoni to mekako respirer to landalo yembo na choral. To yebi ete papa Simon Kimbangu kiangani nzambe nzambe tolobi ye kaka olinga t'écoute kibo nzambe na ye ezali kubimati na banzembo ezali motote okamati bik okomi bik banzembo ndenge toyoka na bangomba mosusu ya biso avec inspiration ya tata nzambe ye moko message na ye et pour na kombo na yo ebima na nzembo il faut osala oyo azala kuna na lola parce que ngai papa Gabi jamais boko yoka nzembo ebimi na kombo na ngai metola na nzembo oyo elobi na biso nini na balani na bayembi nzembo Naisi Kimbangu kiangani baina koningisa boyo nanda koya bakoko ngai Kimbangu na kojala sekuna Naisi Kimbangu kiangani baina koningisa boyo nanda koya bakoko ngai Kimbangu na kojala sekuna atana moto na kati ya moto ngai penda luna ngai Kimbangu kiangani soki sele itembe bana ya Sodomo na Gomora bongo soki baeli yangenda Simon Kimbangu yangani elombe ebongo mai nakata mai pena jaraka na libota ya Noa nakati ya mai tango molai na libota ya Farao na libota ya Farao nakati ya mai soki tembe botuna bango songo ya kaitali Simon Kimbangu mwana ya bakongo elolole na koningisa mokiloyo Simon Kimbangu mwana ya bakongo elolole na koningisa mokiloyo ana botela ngai maboko na ningisa mokiloyo na kukungola yango na misala ya mabe na bino bana bonga telibe koboko sepela na tembo na ngai Kimbangu atana moto na kati ya moto ngai pena lota ngai Kimbangu kiangani soki tembe bana ya Sodomo na Gomora bongo soki baeli yangenda Simon Kimbangu kiangani elombe namoni bino banso bokomi koswana mingi boye mpona ninye nzala soki nzala na kombo nanga bokolya pe bokomela namoni bino banso bokomi koswana mingi boye mpona ninye mbongo ngai moko nazali mfama bongo bino bokozala banani namoni bino bokomi kobunda bino na bino boye mpona ninye kikondi ngai moko nazali mokonzi bongo bino bokozala banani
hata na moto kati ya moto naipela jalakakula ngaisimo kimbangu kyangani zokishewe kitandula bana ya Solomo na Gomora bongo soki bayewaite kimbangu yangani erombe hata na moto kati ya moto napena zala kakula kimbangu yangani soki tembe botuna bana ya Solomo na Gomora bongo soki bayegiyanena isimo kimbangu yangani elo ya solo toyoki nzembo eyimbami nzembo elobeli biso nini yo elobeli yo nini ngai elobeli ngai nini toyebi ete biso banso olandi nzembo toyoki yango papa pasteur mpe ayoki nzembo pamba te tolandi yango papa Simon Kimbangu Kyangani azali kosakola azali koloba azali koteya azali kolendisa biso alimposa na ye alongola biso na libulu ya mabe na libulu ya masumu posa na ye akomisa biso na mboka ya elaka ndenge tolandi nzembo elobi na biso ete ye moko kaka mizalela ye azali mpe akozala kaka ye nde akokokisa maye oyo babongisa na lola ye nde moto akokokisa yango mokokisi bilaka na yango sans plus tarder tokozongela papa pasteur mpona sikoyo alobela biso likambo etali papa Simon Kimbangu Kyangani na kibonzambe na ye pamba te doute ezali na bato ebele non seulement na banon kimbangiste même na kati na biso moko na kati ya ndaku tozali na badoute yango na yango toyeba papa pasteur en tant que représentant na ye akolobela biso kibonzambe ya papa Simon Kimbangu Kyangani tozongi papa pasteur. Merci na komba tata mwana mpe molimo sante papa Simon Kimbangu Kyangani yo wana Simon Kimbangu ndenge moko na papa Diangenda ezali moto te moto alobaki yango ye moko papa Simon Kimbangu ya 20 ye moto asonga biso toyeba tango papa Diangenda papa Simon Kimbangu akeye na prison na Lubumbashi papa Diangenda sisi bakelasi na ye kuna na boma bandi mosala baafekte yawa na Kinshasa nde na bonzambe na bango ndenge abongisaki batindi ye invitation na Kananga Lwaburu na Tambuana wazala pembeni ya tata na ye na Lubumbashi kwa yeba kama kambala na revolution nde mokolo mosusu akenda kotala ye ntango akumi pembeni ya kotika biso to ya kokufa nde kuna na masolo na bango papa Simon Kimbangu ye moko ayebisi papa Diangenda ke na basi na bino misatu bana na ngai c'est-à-dire papa Gisolokele Dialonga na Diangenda mwasi oyo ya kobota mwana mobali na date nga na kokufa to na kotika mokili oyo nde wana akobota ngai nga moko na oya bozongo alobango na papa Diangenda. Pardon papa pasteur mpona nini en tant que nzambe mpe amiyebaki na ye deja likambo yango pourquoi pas alobela yango kaka mbala moko ete na mama bokilo na ngai intel moto akobota mwana mobali mpona nini atikaki kaka susu na suspense likambo yango mpona nini est-ce que ezali kibonzambe nzambe aza libre nzambe alingaka mpe moto nzambe alinga te bayeba ye alingaka komibomba nzambe aza lokola biso bato te nalingi nalakisa bato bayebake naza nani ozo comprendre mais nzambe orgueil eza te nzambe azalaka mpe na posa ya soki bato basala ye nini te po nyonso eza na ye nzambe alinga komibomba il faut yo mpe moto osala mo effort ya koyeba ye ozo comprendre yango nalobaki na théologie balobaka quand Dieu se révèle il se cache quand il se cache il se révèle même yeso soki lelo bato ebele na bamboka na ye moko abotamaki na bayuni bandemenaki ete mpona nini
po alinga komila kisate po lele ko sala ba spectacle po na nini azana komikitisa azo sala na baya tia bilembo oya pona epesa mili moto nyonso te ndenge moko ayebisaki papa Diangene na basi ya bana na ngai ya bino oya kobota mwana mobala mokolonga na kokufa ye wana kobota ngana oya kozonga ti papa Diangene afanda na yango mama kisolokele aye kobota mwana mwasi papa mama bibi mama Diangene aye kobota mwana mwasi lembe sama ba pasteur tango papa Diangene awuti na Lubumbashi ayebisa yango baya na ye sango yango o papa sona papa sango na ye azalaki nango soka ayebisaki te wana sengela na bango me na nsima nde likambo wana ebima ayaki na Kinshasa te ndeko ne mosusu papa Delonga azalaki na nkamba papa Kisolokele azalaki na Kinshasa mais ye papa Diangene aza kozala na Lwaboro Lubumbashi plutôt na Kananga actuel donc bazalaki esika moko te nde tango mama Mfuma Mbanza mama Kiwasesula aye kobota na date oyo papa Simon Kimbangu azotika biso azotika mokili na Lubumbashi na vendredi le 12 octobre 1951 nde na nkamba papa Simon Kimbangu Kiangani azokobota na même date na même heure na même minute et puis ba témoignage eze belizo confirmer yango na ebite soki na boko kilumbu tango papa yaki na Mbanza Mungu esika papa Simon Kimbangu atelemisa moi kona nde ba témoignage ya ndenge wana pe tozwaki yango alakisaki mpe batata ya esika wana ke bokomuyamba ngai mwana bokomema ngai na maboko papa Simon Kimbangu ayebisa tata moko ya boko kilumbu wana tango papa Simon Kimbangu azotika biso na nani na Lubumbashi kote na kama papa Simon Kimbangu azobotama tata wana azwa pe chance ya komema pe bebe yango donc ba témoin baza ebele na lisono yango likambo oyo papa pasteur limbisanga okate maloba boye ezali likambo ya pasi na bandeko na ngai pamba teti mokolo mwa lelo oyo bato mingi baza na doute nango makasi. Ce n'est pas vrai la date de naissance ya papa Simon Kimbangu Kiangani ezali yango même date te oyo papa Simon Kimbangu akufaki na Lubumbashi awa papa Simon Kimbangu na botami date yango ezali toujours na doute na bato na libanda te ezali na doute na bato na libanda te ezali na doute na kati ya Lingomba tout ou soit na kati ya Libota doute ezali makasi. Est-ce que ezali vraiment confirmé par le pasteur que date de naissance à papa Simon Kimbangu Kiangani za penza bele wana naza koloba na yo en tant que kimbangiste, en tant que théologien, en tant que chercheur date au papa Simon Kimbangu Kiangani na botama yango wana soki yango te date nini et puis kala wana moto wana zalaki nani mpona kolobela makambo wana donc naza koloba na yo ke papa Simon Kimbangu Kiangani na botama na date wana en dehors ya confirmation wana eza élément clé d'abord ezolakisa biso ke papa Simon Kimbangu ye wana aye kozonga mbala ya misato date oyo ozokomona FIFA apesa biso vision moko azwaki awo azwa soki na ndako ayebisa biso alobi alotango soki vision azwa mbala soki ezokolandana amonaki papa Simon Kimbangu peut-être okointerviewe ye moko akopesa na détail mais oyo ayebisaki ngai papa Simon Kimbangu alobi tango ayaki liboso ezalaki na ebandeli mosala ezalaki moke ayeye moko na kombo ya Simon Kimbangu tango amoni ke mosala ekomi monene Lingomba ekomi monene aye kokitisa bango misato babule papa Kisolokele papa Delonga na papa Diangene tango amoni ke akomi na suka ya makambo aye kozonga ye moko na kombo ya Simon Kimbangu me babakisi Kiangani mpona kosukisa makambo papa yango azali wapi azali ye wana bokoluka ye azali awa aza na ye wana na biro azali na kati na biso na kati na biso awa ye bokotuna ye ya solo toyoki papa pasteur alobi biso oyo ya minene toyoki ebele kutu mingi toyebaki te toyekoli nga mpe nakoyekola mikolo nyonso ya solo émission 3 ezali kotambola partout toali na frontière te bandeko yo esika ozali ntango oyebi ko eza na mabombami ozali na makambo ya papa Simon Kimbangu abimisa pa na yo abombisa yo en tant que banque même banque azala na moment oyo asaleli makambo wana ya na mbongo mais akobimisa yango ezonga na mokolo mosolo yo ozali na histoire ya papa Simon Kimbangu abombisa yo
comme banque na ye abombisaki yeba ete ngonga ekoki mpona okwa kobimisa yango futa niongo ya bato bimisa makambo ya papa Simoki Mbangu po soki nzambe abengi yo mokolo malelo okei na yango yeba yango kende kokuta na fimbo oyo ya tekele pamba te ntango yango ekoki ye moko alobi ntango ifwene kasi yo makambo na ye obombi yango ole kobimisa yango te nimero ezali baafishe na télévision linga obenga to fixe rendez-vous biso okoma partout toza na frontière te tokendele partout tokokoma tosengi nzembo na baye nzambe abongisa mpona bapesa biso loyemba te ya biso na nzembo tosengi na chorale s'il vous plaît bopesa biso nzembo likambo likweyina mokili moningani bato mayele bayekosakola likambo oyo ete Kimbangu azali nzambe nzambe molimo santu yomoyindo sosola nzambe na yo Kimbangu ete Kimbangu azali nzambe nzambe molimo santu yomoyindo sosola nzambe na yo Kimbangu likambo mokili moningani bato mayele bayekosakola likambo oyo ete Kimbangu azali nzambe nzambe molimo santu yomoyindo sosola nzambe na yo Kimbangu ete Kimbangu azali nzambe nzambe molimo santu yomoyindo sosola nzambe na yo Kimbangu pasi pe bisengo ezali koya banaya bokokima bokotika ngomba oyo maoyosatu ete Kimbangu yango na ye mokili moningana abota masoma ebaye azali nzambe ose ete Kimbangu yango na ye mokili moningana oya kotambola na bosembo nde akolonga ose yango na ye mokili moningana masoma yebaye azali nzambe ose yango na ye mokili moningana oya kotambola na bosembo nde akolonga pasi pe bisengo ezali koya bana nanga bokokima bokotika lingomba oyo ete Kimbangu yayikosukisa mokili moningana abota masoma ebaye azali nzambe ose ete Kimbangu yayikosukisa mokili moningana oya kotambola na bosembo nde akolonga ose ete Kimbangu yayikosukisa mokili moningana masoma ebaye azali nzambe ose yango na ye mokili moningana oya kotambola na bosembo nde akolonga ya solo toyoki nzembo oyo eteyi biso j'espère ke ngai nateyami yo mpe oteyami kasi tozongi papa pasteur pamba te ntango mpe ezali ntango ezali kokende tozengi na bapasteur tokomi na phase oyo ya papa Simoki Mbangu kiangani ye nde mokokisi bilaka ye nde mokonzi na bule ye nde nzambe na biso oyo bato balingi te oyo bato bazali kotyola ti mokolo malelo oyo yango tolobaki na ebandeli ete fo ozalaki bonzambe mpona okomprendre makambo ya bonzambe soki olati bonzoto okokontinue toujours kofinga okokontinue toujours kopolémike okokontinue toujours kokritike